Bazomona te, bazoyeba te, mais bazoloba kaka. On comprend, toute la ville en parle. Sujet ezalaki su te. Abimi, bakangi ye, abeli, akufa 7 ans. Okosentir mpe bato babimisi baposo na bango na sirene. Po bato bazalaki ya "Je suis Gola, tu es Gola, il est Gola, nous sommes des Gaulois." Parce que ntango via koya toatiango mbamo ekomi active, omona ve Rambo mpe Gaulois. Oh. Okomprendre? Ve nani? Rambo aka ye Gaulois. Akoma Gaulois. Bakomaki ti biso totangi français, je suis Ferre Gola. Mais ye atekaka bombo te, atekaka jus. Totala sikoyo jus, eza na bajus d'hiver, bajus d'été, bajus printemps. Po ntango nayoka jus d'été, namona nao faire voir naza na travail moko na jus. Eza nango vie, yoyebi kaka bavesi bakoli, bavie bakoli, âge mpe akokóma na défaut mpe menace ya âge. Donc bato mosusu faut koyeba kosimplifier les choses. Moto soki akoli, bokomona kaka te mandefu ya pembe, mais réservoir to bagage ekomaka mpe kokola ti akomi na niveau ya koloba ye moko. Pourquoi pas, en tant que chanteur, akomi tia na ye te. Po mwana Wenge biso afandi yalo ekole, afandi bon, bato nini, nani aleki ya Wenge? Yo nani Wenge? Ye nyonso oyo lobaka Wenge. Papa chéri, ntango afandi abi "Nous avons redémarré le monde", elelo monde ekomaki redémarré. Omonaki basaper mpe bayokanaki, omoni ve na biso. Yoyokani na Kindingu deya. Kindingu, c'est un jeune frère, donc tokóma osolola na biso. Likanisi yango nalobi te, nabi natalaki ye na baimage na ye nde azolakisaki sensu tiaki kolia na bamalewa oyo abanda kolia ntango azalaki. Otalaka ye bien, olandela. Fina file totalako. Fina file nini? Nazalaka moto ya lolemo, nkombo na ye efandaka vraiment te na baorthographe. Donc fille du filet, du fille ou comment, donc je n'arrive pas. Mpe mwana oyo azosali examen nano ozwi te, kolobaloba ebele te, mpo nga mpe nakocorriger. Azalaki bamusicien bamosusu bake mpe bake kotanga mpe, mais Te, musicien azalaki kaka moko, Héritier Watanabe, la Pulga. Cosa Nostra que je mpo na corriger mpe Innocent na temps, Innocent mpe na corrigeaki. Deuxième ezalaki nani oyo, jeune nani, masala biso nani, kombo na yaka nani, jeune oyo nani, Kabeya. Eloko wana ameka na kobongisa yango, fazonga na place oyo moto azalaki mokonzi même ya bavensone, po ezalaki Papa Chéri. Donc Papa Chéri sikoyo ntango afanda ye na kiti bwa bino, mwana suka ya Wenge eza Ferre Gola. Omoni ve Wazeko alobaka signature, toyei kotala na badocument, tomoni su signature eza te. Donc faut recommencer la signature là qu'il avait mis dans ses œuvres. Donc la musique pena ya ove Wazekwa, bakoloba te que son âme repose en paix, mais azwa mwa repos, acontinue balivre na ye, kosala ye bien. Ye moto asali trois poto oyo tozokoka kocompter, ocomprendre? Trois poto oyo tozokoka kocompter yango boye, 1, 2, 3. Depuis son naissance asali kaka trois poto. Donc omo compte na bavoyage ya Robinho. Omoni moto soki olingi osala arrogance moko na place oyo bato bayebi histoire, donc totisa yo nde eza boye. Chapa kokatisa ye Champs Élysées, simbe mpe na boye atoki Champs Élysées, nakeno nakeo Suisse. Ye nde aza boye, un bébé au dos ne sait pas que la route est longue. Aza wana aye mosu alalaka mpe na salon, bato yo yebi. Bodino wana soki nani, komboni Kaliji, Kaliji nkombo ayaka nango Kaliji Antonio, poya na ye Santos, Commodore Yves, on comprend? Le padre aza na palais na France, aza mpe na moko na Belgique. Donc oyo ngai nayebi yango wana. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe. Invitation lokola ardoise, mais avec diven bainvitation en bois, neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier. Bainvitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden. Invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balinga mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow, Given, vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça, on n'aime pas le pays comme ça. Congoli solo. Ya Théo Zambrota, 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 est coaché connecté à suivre cette émission. Merci à tout le monde, les abonnés de Congo et Sengo, officiel Plus Télévision. Merci à vous. Mikolo oyo toza na challenge moko tozo lancer pona ba abonné na biso, pona bato balingaka biso mingi. Donc ba partenaires na biso baza ebele, ba sengi na bino ba téléspectateurs, bato bolingaka Sandrine Bamana, bato bolingaka Jean-Cil Wonda, bato bolingaka Pichumons ya Ridi Bonteke, bato bolingaka staff mobimba ya Congo Esengo officiel plus télévision, tozali kosenga na bino bosabonner massivement. Toza na mposa tokóma na 10K, parce que 10K wana eza na prix moko batieli biso, bayesi biso soki kaka émission ya moto ematisi babone ntina 10K, aza na cadeau. Cadeau wana, mama Doris Film papa alobi, tonton Clovis mpe alobi, ya Teo Zambrota kutu déjà aloba. Soki tokoyeba nini oyo ekosalema jour ya cadeau wana, nayebi te. Cadeau wana nani fo azwa yango? Nga souci na nga ezali nga mpe nazwa cadeau wana. Sandrine mpe aza na mposa ye mpe azwa cadeau wana. Bapichu mpe baa na mposa bazwa cadeau wana. Cadeau wana soki ebandi mpe na nga, mpo nga mpe nalobi, Sandrine mpe ntango aleka na tour na ye, ye mpe akoloba. Nga soki na kosenga na baabonné, na bato balingaka Gentil Wonda, attitude égale à respect. Donc so bomoni nga bosaboni ata 1000 personnes na mbala moko, ayanga sikoyo baosignale nga kaka ke Gentil, ndenge oza boye, babone na yo bango nde bakomisaki Congo Esengo officiel plus télévision 10K. Mais force na biso nyonso ekosala ke bino bovote, bino bato bolingaka biso. So mpe bomoni ke non, Gentil, cadeau wana ezalaka ya yo moko te, eza ya bino nyonso, eza mpe problème te. C'est la famille, la famille est le sacré. Aujourd'hui, chers téléspectateurs, vous qui nous suivez de partout, je vais recevoir un grand sapeur de la République démocratique du Congo. Il y a tout le temps, tout le jour, dans les padres Nika Boronina Palzoria, l'homme de dynastie que je salue affectueusement. Bientôt, Shukrani oza disponible. Shukrani eza na Swahili elakisi merci. Le padre alobi azopesa merci na bandeko nyonso batikaki ye te, bandeko nyonso balingaka ye, na bango mpe balingaka ye te. Akobeta réalité na kati ya nzembo wana ya makambo oyo akuta ye nango, oyo biso toyebi te, oyo ye mo kaka ayebi. Donc bientôt là, cette chanson sera disponible dans toutes les plateformes de téléchargement. Carte rose mpe clip oyo ezobima kala mingi te. Donc bosabone mpe epa le padre mpo bolanda nzembo wana. Napesi ya dada ngwa bana mbote ebele, nayebi aza scotché, connecté, aotala émission oyo, madesu ya bana. Ouais, Jean Sulo. Nde nini kosante? Kitoko makasi, par la grâce de Dieu. Ntalaka yo ozanga microbe, Jean Sulonda. Donc journaliste oyo nasantaka la tête bien faite, oyambi ngai na plateau lelo ya Congo Esengo, esali nga bien mpo nakuti accueil eza chaleureux. Yoyebi kaka biso bagaulois, soki okoli gaulois, gaulois okoli, okomi bataringi. Ndenge lelo nakoma bataringi. Donc Ferre Gola, napesi ye mbote esika azali. Babi qui veut bouder les rois, hein? Avant d'abord bouder les rois, il faut d'abord me bouder. Qui est le roi? Ferre Gola. Qui est le king? Ferre Gola Paluzuria, moto ayimba na franc congolais siri wana, bamasa mosusu na makelele bakotimbolaka zelu, bachiter mpe bakosala mosala. Mais Ferre Gola azalaki wana, azo enregistré na badéfunt vieux na biso Papa Wemba, personame défunt vieux na biso Madilu, baTabu Ley, bato to ya kala mikolo ezalaki na bavieux mosusu mpe ntan wana bazalaki te. Ferre Gola azalaki wana dans les parties, ayemba mpona lokumu ya mboka oyo. Donc aza bien patrimoine de ce pays. Donc c'est un peu ça, voilà. Avant na tosola no mama ndole, eomiki elamba na yo ezobetanga na misu, nayebisa yo, nazoyeba te forme elamba yango, nayebi te oza baégyptien, nazoyeba te tissu oyo. Donc ezobetanga, je crois même na bato na palais na asiere mpena. Eza nini? Eza justement Versace oyo. Fabrice maestro abike maison Versace mosusu bayebi na bango ye te. Napesi mpe mbote. Donc oyo eza baversace moko boye, eza batestament. Omoni ndako ya pharaon ezalaki ka encerclé na bachache, mais bato bawelela kozwa mino Lumumba, mais baboya kolandela bilamba ya pharaon. Parce que omoi elamba oyo nde nalati yango boye, eza lokola donc nakomi na justice moko, nakosambisa ata baba. Ocomprendre nde na boye, baba nakosambisa ye mpe mwana oyo azosali examen nano ozwi te, kolobaloba ebele te, mpo nga mpe nakocorriger yo. Ozo comprendre? Donc naza na makambo, fonction ebele ya kosala so nalati elamba oyo. Donc nakobanga mpe motu te. Bato bacorrige examen d'état, bato baa na. Na ministère ya EPST, yo oza kuna te, okorige yango nde. Elamba oyo kaka nde eza na force ya kosalisa yango makambo wana nyonso. Nakosambisa procès etalinga te. So, yo okopesa mpe bana, parce que examen d'état no ebimi te awa na Kini. Yo soki ongo bani opesa bato bapoint to okofavorize to ozala nani? Nakopesa bajeune frère na nga bapoint. Namonaki bajeune frère ebele mpe bazalaki bamisien, bamosusu bake mpe bake kotanga mpe, mais Te, mission ezalaki kaka moko, Héritier Watanabe, la Pulga. Cosa Nostra que je mpo na corrigea mpe Innocent na temps. Innocent mpe na corrigeaki. Deuxième ezalaki nani oyo jeune nani masala biso nani, kombo na yaka nani, jeune oyo nani, Kabeya, po Kabeya na, mais aza makasi mpena te na culture. Héritier Watanabe, jeune frère. Ngai nde mona corrige. Aza vie na yo. Kasi ngai nde nakosimba yo nana biso ke aza vie na nga. Eloko nini esali ke oyo Héritier aza vie na nga? Yo, donc si je comprends très bien, yo ozala mokolo ya Goga. Tekozala mokolo mpe te, toa bamasa, l'amitié n'a pas d'âge. Surtout nga nde nabwenaka masa Papa Wemba. On comprend? Là on comprend. Là on comprend. Ah ouais. Nazala masa Papa Wemba. Bo bilambo na tango bengi jeune frère wana nde. Te, eza nango terme. Na nde ba jeune frère par rapport ke na tanga pe liboso na bango. Te, Wata atanga déjà. Mais diplôme na ye, pourcentage azwani, mère na ye asepela nango te. Tika koya ya. Toi mikolo pa. Oui. Mère na ye asepela nango te. Yango moni ayaki siko a reprendre mpo asatisfaire mère na ye. Tozela siko exeta. Bozwaka biso lwa banani ntango bosala makambo wana? Bozwaka biso lwa banani? Biso tu toleka na bas de l'école. Pourcentage ata osepeli nango te, loboki change nkombo mosusu poso babeti ebima kaka. Ata ozwa na Zaire ka machine moko, yango wana bazozwa, bazobandela kaka. Bato bazwa na Zaire baali. Te, ye pourcentage azwa. Asepelaka. Mama na ye moto asepelaka nango te. Yango siko année. Mama asaka na nini, na centre oyo bakorgeaka o koma? Te, mama kaka mama. Mama na ye amonaki mayele oyo Héritier Watanabe aza nango, akoki kozwa pourcentage oyo azwaki te. En fait elezaki ye ke Héritier mwana na ye azwa pourcentage wana. Parce que ye atikala nango na motu. Yango abaki ntango akomi na bamoyen, aotanga lisusu, aobandela examen d'état sixième na ye. Yango mona asalaki autodidacte. Après, changer. Si sikoyo nanu tozwi pourcentage na ye te. So tozwi yango, tomona kaka ne baréseau sociaux balinga batia ye 76, mais tozozela officiellement ebima. Ata 100, mais eloko na kosenga na ye, aza makasi mpena na culture générale te. Oh. Na ye kuta nakuti bafuiti na ye kuna na kati ya je wana. Donc culture générale ezo compliqué mwa ndambo. Aza mayele, aosa comptabilité commerciale. Aza mayele, naomona mpe azosala babilan na ye bien, azosala mpe bafacture bien par rapport à comptabilité, arithmétique mpe ya makasi. Namonaki ye na Tecom, technique du commerce, mpe aza makasi. Yo teleli mambo wapi? Olobi? Yo mambo oyo oloba, yo teleli. Kasi elamba oyo nalati eza ya na bamakambo oyo nga na oyebisa yo ke elamba oyo nalati eza na taka na osambisa na baba bitumba bababa. Si omona, okoyeba ndenge nini ke baba oyo nana bandaki mabe nana po. Nafandaki na ngai madeso bana. Donc na ya ozokóma na mama baarithmétique, batecom. C'était Ba comptabilité, tolekaki mwa liboso. Ba bilan, le bilan doit être équilibré, il y a le actif et le passif. Ah, esala résultat, donc. Tozoya komona balibele awa. Libele, tala ta babiloko wana. Parce que fierté nango, mpo tozwaki yango mwa liboso depuis 2008. Tata afandi na kiti bo adistinga mwa 58% na ngai eza te. Leoso. Oyo mare Héritier alingaka te. Kasi te, mais sikoyo soki nalingaki ezongela yango, fo na change, nakomataka bwelulu, po jamais nakoyaka ntsakala natanga bongo, baopesanga yango te, eblokise machine po deya nasala. Donc toza mikolo, donc toyeba makambo tosala. Mais nasepeli na ndenge atangi bien, mais ce que culture générale nde namoni. Aza dernier fils, hein. Dernier fils, il faut un maximum. Dernier fils, tozoboya te. Jamais nga nakobima na palais boye nde naka na léopard, nde nakabwana mpe na léopard boye, nazoleka na nzela biso nga dernier fils. Mbamo nalanda moto wana ayebisa ngai culture générale ya dernier fils wana. Omoni nde ya boye, tokokutana mpe boye, tomeli mwa 20 na biso, tokutani mpe na motu moko boye azalaka collègue, mobengi ye vie, ezalaka nango na se ya sous les moi quelque taf sous les effets. Donc yo yebi kaka, mais ezala te ke na ntongo ntango tokolamuka, otikali kaka na nkombo ya vie wana, vie mota. Oh, mais oyo age moko na nga, tozalaka nde da bamasa, mais ndeni masa akoti complexe yango, obenganga vie. Donc eloko wana yango naobenga culture générale. Nga nde na boye, jamais bokoyebisa nga ke combat ya Lina Freeman ebundama na stade de Martyr to stade de 24, na koboya. Oza comprendre? C'est ça, 20 mai, yango wana ezoparticipe na kati ya culture générale. Et le frère en question, nakangi ye na makambo ya culture générale mpo bazokosa ye. Nayembaka yango, ye moko mpe bazokosa ye. Donc omona te ke ye mpe bakokosa yo. Bakosa ye nde nini? Parce que baproclame bongo epa Ngiama Makanda, Werrason, Igwe de la forêt, de la jungle. Oh, soki nakozonga soki nakozonga nsima. Parce que otali sikoyo de la jungle déjà, son père musicalement, ntango alobi ke yo oza dernier fils, sikoyo yo madeso ya bana, okoboya yango ndenge nini? Tenga koboya te, mais nalingai justement yango te ndenge justement nalamusa investigation. Te, nalamusa yaya par rapport ya makambo oyo nayebisi yo wana, aza makasi te na culture générale. Ah. Pour tout l'histoire du Wenge, ça appartient aussi dans le culture générale de notre pays. Tu vois? Donc, eloko wana amekana kobongisa yango. Fazonga na place oyo moto azalaki mokonzi même ya ba Vensone po ezalaki Papa Chéri. Donc Papa Chéri, soki otanga afanda ye na kiti boya bino, mwana suka ya Wenge eza Ferre Gola. Biso okenda ye te, tolukela Papa Chéri mwa bachampagne, eloko te. Tokendaka mpe toke totala bayaya mwa kitunga, mama Sila bongisa mwa kitunga, tia fufu ya Matias ya Taliana awa, toke kabola kuna mpo baproclame biso. Non, on était assis, totali, ah, Papa Chéri alobaka histoire ya solo. Tomonaki dauphin nani, ndeko na biso nani, Valentine oyo nani, jomo ayemba, ayembaka na basaint Valentin boye, alingaka ameka batilikela ye na bakolo mpe babi non, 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 tika lisolo. Na comprendre te. Valentine, Valentin ayemba na basaint Valentin, c'est-à-dire? Ave moko boye, bave moko mpe bakaka ya bawenge boye, komona yaka nani? Ayemba na basaint Valentin. Yaka Valentine, komona yaka. Te, ezela tosolola, bato baotala biso sikoyo, on va être très limpide. Nayebi te se eza ignorance to oubli. Te, oh. Parce que motu oyo nzembo na ye esala succès et puis esalaka succès na saint Valentin eza ve na biso Blaise Boula. Ah, le moi qui convient. Donc c'est ça, le moi qui convient nde nini? Ye wana. Ye wana, ye wana, ye wana. Mpo kala mpe te, bave succès mpe ya rasu te. Wenge nde ekozongisa bave, oyebi kaka. Moi, moto ya Papa Chéri, moto ya Vensone, mema ngai. Un bébé au dos ne sait pas que la route est longue. On comprend? Donc voilà le mot qui convient. Donc nana eloko koloba te. Un bébé au dos ne sait pas que la route est longue. Il est là seulement. Eh, amenez-moi, achetez-moi, bercez-moi, caressez-moi, embrassez-moi. Tu vois? Donc, on n'est pas assez grand, donc toujours yebaka ndenge makambo yango ezokendela. Mais biso toza bato moko boye bosolo na musique ya Congo. Mpo nga mpena nauta na Viva, nayebi ndenge nini ke eyaki Viva la Musique, eke Wenge Musique. Bato mosusu bayaki boye quartier philo, baye boye latin, oh, non, kuna te, baya te bamoko. Omoi eloko wana fo nalandela, ocomprendre? Ntango nauti na Viva la Musique, nayemba mo na Wenge Musique 4 x 4. Nde wana biso siko tokoleli yango, tokomi kolia yango lokola nguba, totokisa yango lokola. Siko pourquoi dernier fils ezo déranger bino? Non, ça dérange pas. Oh, t'inquiète, un bébé au dos ne sait pas que la route est longue. Donc faut yo nde mokolo oyebisa ye ke bébé, tu sais quoi, on est arrivé tout près du Kalamu, donc il faut que na achevé mwa mbati na matisa po tosala route bien. On comprend? Donc c'est, ah ouais, donc eza mpena makambo te koyo biso okoswelela mpo na kati ya palais fufu ya sani, moto na moto ana sani na ye. Soki omoni ke sani wana eza ya grand frère, kosimba yango na loyenge te, po grand frère pakouta mwa quelque taf, auti bakambo na ye ya mosusu ya rate kanda, aya boya kuta damas na ye oyo bayebisa ye ke Kaliji moto ali yango. Pourtant ozoloba mwana suka, nga so nafandi bien, namona mwana suka ya Wenge 4 x 4, frère na biso wana azalaka ti, ocomprendre? Azalaki te, lisolo na ye. Ata ngai na kombo na ye, ozobanga, ozobenga ye frère na biso, c'est dans l'anonymat. Tu parles de qui en fait? Oh, je parle de monsieur diplômé. Te, non, aza diplômé. Azokoma, nga mo nayebi soki napesi pourcentage na ye eza bien, mais eloko nga namoni ye mabe kaka eza culture générale, ocomprendre? Donc mais napesi ye da pourcentage, donc nde eza boye, asomba bachampagne, azoganye na ye procès, akozwa bourse, akozwa bourse, akoke Russie, akotanga na Russie lisusu. Oh, je te dis vrai. Oh. Napesi ye bourse, nafongoli motema te, nafongoli motema po tolongoli mwa 5 kaka, mpo nga na bi azwa tano na 5 5 wana, bakabola ata na inspection mwa, yoyebi kaka. Après opesi bourse. Ake Russie. Na bitumba ya kuna moyongo tinde. Aotanga kuna. Pourtant comprendre mpe culture générale ya Russie, akoya kozonga mboka ekosala ye Tonton Clovis azala bien, donc voilà. Ok, to avancer mollo mollo parce que kozala na yo déjà, on doit réfléchir beaucoup parce que il faut bato bayeba que à part oyo ozali na mama bilamba, oza responsable. Si, si. Oleka bande de l'école, malgré peut-être bato baignorera bino, bamona bino basapeurs lokwa neti motu esalaka te, boza batonneau vide. Mais ngai nayebi ke madesu ya bana, matière ezali. Talaka nde omemi biso un enfant au dos. Ne sait pas que la route est longue. Oyo lokola bato batali nasi ekoti, bato evandi mpena. Wana mikolo oyo toloba yango kaka ntango o mwana suka na bi un enfant au dos ne sait pas que la route est longue. Mikolo eza koya na kopesa yango ve waze kwa koma na balivre na ye. Ok, ntango olobi mambo ya ve waze kwa mikolo oyo na réseaux sociaux, nayoki mpe bato bazotelemela ye ebele, bato bakomi contre ye mpo alobi vérité, mpo bamisusu babi alobi vérité te. Qu'est-ce qui ne va pas en fait dans tout ça? Yo oza pour ye to oza contre ye? Te, nakozala pour ye mpenza mpenza te, mpo natiki ye na livre. Ye nayebi ke vie wana aza mayele moko boye, akocompose livre moko na histoire na nga madesu. Donc banda kobanda franci ya ndako kokóma madesu ya population ya Kisasa, comprendre? Donc vie wana nalingaka te alobaka alobaka mamu ndeti ya bamisiki. Oh. Maza aza artiste. Po nayokaki na eloko moko boye abi mokolo oyo nga na ye tokosolola, eza mokolo oyo Nzambe na Satana bakosolola. Mais ntango namonaki bango, nayo comprendre que ah, le vieux était faiblir, c'est la poudre d'escarpette, tu vois? Nayomonake. Oyebi nga na olinga sikoyo omoni plan r mo ezala boye wana po bato bacomprendre biloko eza na kati, pièce mosusu ezali. Oyo demba, oyo demba. Naomona na comprendre, voilà. Pene demba. C'est bon. Donc naza motu moko boye, donc soki omoni okonéglige, mais ntongo otala kati na nga, donc okosepela. Donc nasepela na ve wana. Donc nayebi te soki ye mpe moto asala l'échappée à la mort, livre na ye wana. Na le petit bonbon de la sagesse. Ah, ye nde le petit. Nga nakanisi sikoyo na camaralei te. Ah, nazongi par rapport oyebi kaka te yako bamatière ezobima. Donc matière soki ezobima, donc mo natanga kala, natanga kala, on comprend? Donc Camaralei ozongi. Donc vraiment le petit bonbon eza nango la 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 la. Kasi te, mais nanu mpena tosavoura yango te. Nazosenga na mokonzi ya mboka, papa na biso Fatshi Béton, bato ya kosoutenir mpona balivre bango wana par rapport à gratuité te. Oh. Omoni ve wazeko alobaka signature, toyei kotala na badocument, tomoni sous signature eza te. Donc faut recommencer la signature là qu'il avait mis dans ses œuvres. Donc il n'y a plus de signature chez lui, on trouve rien signature. Donc la musique pena ya ove waze quoi, bakoloba te que son âme repose en paix, mais azwa mwa repos, acontinue balivre na ye, kosala ye bien, mpo namoni culture ya musique ezobalana te na mayele na ye, ekomi osala chevauchement, ocomprendre? Yo mosala siko chevauchement. Moto ya mayele babengaka ezoba te, mais aza na mwa biloko moko boye oyo biso ye aleki biso na mayele. Soki totali mpe prof ako moko mazoba po net art oyo asalaka nano wana mokolo oyo Satana na nani. Mais ntango namoni bango Refusa mpe Satan wana nani bakutani. Te, wana baeglise ekangami, biso tu tokomi kaka na bar. Pasteur atokisaka mateya wana na bar bie, bankoi banini boye, tout ça, tokotutana, tokomela mpe bakoteya kaka, tokokota nango nyonso mbaa moko. Mais siko ntango tomoni moto na moto aza Mais wana eza peut-être ezalaka métaphore, il faut comprendre yango mpe na intellectualisme et puis na sagesse moko boye. Peut-être asala yango, maloba wana eza nango kaka métaphore. Ozomona Nzambe alingaka kimia, Nzambe alingaka pe peut-être il s'est décidé makambo yango ezonga ti yango. Omoni azoexplike bato ke mokolo Tchatcho c'est Koffi Olomide, malgré bato baotelemela ye, bato baolinga te aloba bongo. Te, mokolo Tchatcho c'est Koffi Olomide, on ne disconvient pas. Mais est-ce que foza mpe na balangage moko boye par rapport ya kuta mpe bafere na bamusike, azalaka na écrivain kotekaka nzembo, ocomprendre? Makuta bafere bayembi déjà franc congolais wana, nayebi te ke soki nayebi makambo te, soki naoloba, soki naokosa. Avant Bonjour Monsieur ya kutaka de franc congolais, ah chao, kota da vita imana, ocomprendre? Donc omoni nde na boye na makasi na culture générale. Wana baargument moko boye, bon, tobenga yango eza baargument solide. Bon, je crois ça va dépendre aussi de vous et puis na bato baotala biso. Mais makambo olobi, franc congolais, là on accepte. Na minute wana mpe va azopesa banzembo, esala mpe basuccès. Omoni siko nga place nayebelaki ye, mais nayebelaki ye bongo, ati aloki, ayemba, tobeti maboko, aproduse. Ntango akomi sikoyo na baguerre na moto oyo ayibaka ye voix. Moto ayibaka ye voix? Moto oyo ye ayibaki moto wana voix, babima na bavoix moko. Ah, toyokeli voix lokola nani, eh? Yo yokaka sikoyo lokwa voix? Nayokaki lokola Verambo, nayokaki lokola Verambo ti akoma aire moko kofinga Verambo yango nakomokamwa. Oh, mais dauphin finga dauphin na ye to comment? Encore on était encore très petit. Yafinga, yafinga te? Te, kofinga te na ndenge ke ya baguerre loyale ya yo ebika nde guerre yango ekendaka, bato babukana bamaboko. Via elakisa bagrade na ye ke aza karate na philosophie soki ya école Sorbonne, bonzoka mpe karateka batangelaka yango mpe po vie wana nyonso atangela ye, ata kokoma atangela, koyemba atangela, karate na ye atangela, livre na ye atangela, kolala na ye atangela yango. Donc vie wana bina, donc oyo mokuwa bongo wana, donc mama na mokuwa bina, donc ya mbiji, donc monstre oyo kabina, monstre ya vampire, ocomprendre, hein? Donc monstre ya vampire, donc ye surtout genre na ye wana ya bagan wana lokola bana ya kintwadi wana ya banini boye, esalaka bien komona ye. Atiki gant, c'est le combat, le combat pris fin. Abana olatela vie wana tchatcho to ndenge ni. Donc voilà les mots. Ah, voilà. Eh, okay. Papa. On va parler maintenant de Ferre Gola Nika Boronina parce que nayebi te, bayebisi nga bagaulois bino bokoma obenga artiste Robino Mundibu, l'homme à la peau blanche que je salue, aza na minute oyo séjour en Europe, donc aza na France. Bokoma obenga ye lokwa neti détracteur, moto alinga avancement ya Ferre Gola te. Pourquoi botiaka ye na place wana? Non, jeune frère wana tokoluka te nkombo ya détracteur wana ozomema nkombo wana, eza tout en fait français oyo ke bato bazwi tout temps na bango ya kotanga mpo babimisa nkombo wana. Mais ye mpena Kaliji, je l'appelle Kaliji, je l'appelle Kaliji. Nautaki kodécouvrir ya na ye Santos. Nakutanaki na ye, frère na ye alelaki, j'ai des larmes aux yeux, mais nayebisi totika na yango. Nakutani na Victoire na Pakistan baya. Oh, yaza Pakistanais te, yaza Congolais. Baza oh, kasi na explique yo ndenge bayelaka. Bon, yo explique biso, nga mpe na explique yo ye. Biso tomoni. Makambo ya nga na yo nini eza ya solo? Tomoni makambo ezaka série moko, batchadien moko banga kosengaka balare na bavictoire oyo. Mare moko azalaka na coin ya BCDC sur Victoire avengi stade Victoire wana, ozoya presque Savubu, na coin ya BCDC derrière station Fina wana, coin série wana yaka bafina, on comprend. Donc ezalaka na bapakistanais na batchadien bayaka wana. Parmi naye kose retrouver ke na parmi bana oyo bapanda kosenga biso balare ntango tokendaka ntchiki, ye mpe azalaki na kati. Naye koyeba ngo ndenge nini ya na ye Santos. Santos, napesi ye mbote mpo kala mingi te tokokabela. Aza na yaya kombo Santos? Santos, ya na ye Santos, aza mwa malforme, oyebi kaka bato ya mikuse, donc mwa suki, donc so otali face na ye, donc oza na eloko ya koloba te. Mais esalaki nga mpasi komona ya na ye ti lelo ye moto azalaka na bavie ebele, ye moto asali trois poto oyo tozokoka kocompter, ocomprendre, trois poto oyo tozokoka kocompter yango boye 1 2 3 depuis son naissance, asali kaka trois poto. Mais donc bomo na bavoyage ya omoni moto soki olingi osala arrogance moko na place oyo bato bayebi histoire, donc totisa yo ye kutu ya makasi na donc ye mpena c'est un foufou mbadi, donc il ne sait pas là où il vient, donc ayebi te place awuti, tozoyeba te. Ntango ozobenga ye mbadi bongo, moi je sais yango, nayebi si osilisa po bato bakoyeba na ngai na yo nana oloba mamba solo. Vas-y, continue. Donc bodino wana soki nani komboni Kaliji, Kaliji kombo ayaka nango Kaliji Antonio, po ya na ye Santos, Commodore Yves, on comprend. Ye Kaliji Antonio Bodino nde koma kombo adiembela, kombo ajouera bato. Oyebaka kombo na ndako, kombo na ye bino papa na ye banda na Tchad, mpo bakitana na nini, na Maniema, na Kisangani. Oh papa, nakoya Santos, okocomprendre Santos makambo ya kopesa. Mais moi, je vais t'informer, Robino Mundibu oyo opesi bakombo wana, eza déjà bakombo na yo te. Je crois les gens en train de nous suivre, peut-être nga soki nalobi oyo eza yango te, bato bacontredire. Robino aza mwana ya Lemba, aza mwana ya militaire na Kabumba. Sa maman apresentaki biso dernièrement, azalaki na Lubumbashi, bomona ye, mare na ye aza te moko, eza ndenge abotama. Papa, omoni mboka oyo, basoda babundi guerre fort. Atravailla na bafabrigaz mpe atravailla na bayaser Arafat, atravailla na bana Matete ebele, na banono Fuji que je salue aussi affectueusement. Donc bayebani déjà kala kala kala. Ozobosana mpe atravailla mpe na Linda. Linda, ouais. Linda oyo ya madame Akakol, napesi ye mbote. Kolavele mwa kaliba. Te. Oh, mais c'est ça le travail. Ye atravaille pa Linda na ndenge nini? Parce que ye na Linda bayoyebana na maison mère wa, ye aza musicien. Mais afanda na ndako ya Kakol qui est le Mais na baartiste ebele bavanda, Déplique avanda, bafabrigas mpe baleka. Wana ota bafanda, ye abanda olinga mingi département na ye yaki bakalibaka Linda, douzaine mpenza elimwa, bayeki na Kitambo. Kitambo eza ndeko ya Bandal, nga naka na Bandal. Donc naza na bamasolo ebele ya ye. Ti azosala bawenze ya pondu, amakasi na kodongola pondu, bino omonaka kaka bongo nakanga kuseli yo azoba o réparateur. Mais biso na Kitambo kuna, paka kola atikala kobongisa ata nini moko te. Donc banosala yango na nko, baza makasi na pondu, adongolaka pondu bien, kaleso anikaka bien. Bashilo, Shilo, Shilo, totuna Shilo. Shilo akoli déjà. Shilo, qui est ton Robino? Ah, notre lavandier. Madeso bana, en fait naoseka makambo oloba te, me naoseka pense ndenge olomema makambo ya Robino, otya lavandier nini boye. Mais akola na famille bien, je vais te dire. Akola na famille bien, eza nango histoire. Yo ngomemela ye. Okola na famille bien, siko nga na mwana camp riche, camp riche. Kokobar na nga aki chauffeur ya Kasavu. Napesi famille Ondi, bamaboza Ondi wana, bandoko na nga ba mille Ondi, basancho Ondi, napesi bango mbote. Ocomprendre? Donc kokola bien eza ya soda na ya chauffeur ya Kasavubu, eza nango kaka makambo po koko na biso azalaki chauffeur ya Kasavubu. Mpe camp riche na camp oyo bozoloba na nga wana, camp Kabila, le mot qui convient, yaka camp Mobutu ekomi camp Kabila. Donc napesi bato oyo mpena baza mpena bana ya camp, bana ya soda oyo baa mpena bana soda, donc soda nde abota bango, napesi bango mbote, courage na bango. Mais wana na ça reste à vérifier po histoire wana nayokango pa Santos. Santos. Luka Santos wana. Luka Santos. Bocréer Santos mo te, ye pas. Te, Santos azokamwa ke moleki na ye akoma kokende poto na bino e vous apaisement, akende kaka trois poto msu, ayebi na akopeya poto yango bien te. Donc ntango akodécouvrir poto, akotika ne babilo mosusu, mpo Mathias kuta aleki na bapoto. Mpo so otuni Mathias, mwana Ferrovi, yaka banda kokende poto, okenda d'ailleurs combien de fois, ofanda po ya kwanza suki yaka très intelligent, tu vois papa, je ne sais pas encore, voilà, c'est tout. Donc yo bolandeli na 3 poto ya Robin. Asi te. So ntango ekóma 10, boyeba esu te. Te, 10, 10 ekóma avec koma 10 de makambo wana. Donc esi esila, po nde aza boye, akomi koluka repentance, asentir mpena ke misère, mokili etelemeli yo. Misère, moto atonga palais na ye kuna na Lemba, moto aza na standing na ye, ozomona te mikolo ana range na rouge azo donc. Wana eza babiloko oyo baéchappe, fo basala yango, baéchappe dia baleka ye. Donc kala ba Nicodème, donc toza mpena ti tofandaka. Boye, mais ye aza leader, ye aza leader. Banani baéchappe bazalaki koyemba epa Ferre, epa ve beaucoup. Nde eza boéchappe kokatisa ye Champs Élysées, simbe mpena boye, atoki Champs Élysées, nakeno nake yo Suisse. Ye nde aza boye, un bébé au dos ne sait pas que la route est longue. Aza wana, aye miso, alalaka mpe na salon, bato yo yebi. Te, eh, Mundibs akoma na Katoko Bianza. Te, ah papa, toyebi babiloko wana. Eza Aolala na hotel ndenge aza boye parce que ake choqueuse. Ye akende kaka bongo te. Bose kaka kaka documento eyaka na ngula documento asola nini? Contrat aojouer. Artiste il joue où? Aza ba showcase. Bashowcase na babar nde ezalaka na babar ke bashowcase yango na ba DJ. Yaka travail ya ba DJ, bashowcase wana. Ngai na nkombo wana, ntango bazalaka badiscothèque, ntango bayebi bakomi ba DJ, bayo moyela biso bashowcase. Non, nayoka te Ferre oyo nakei nakosala showcase, nayoka ngo na nti lobi ezala na Kisasa, babengi na Enigme, ayeboye afandi, aziyaka na Enigme, ayeboye basaleli soirée wana. Mais oyo ake bo amati, amemi bagage na ye bo aki showcase, je ne pense pas. Akende ya conférence de presse, aki information, apesa biloko moko bo atala foyer na ye po ye aza na bandako na Poto. Ferre Gola Palzuria. Sikoyo bato oyo baolobaki Ferre Gola aza na bapalin te, aza mpe na baplace oyo, par exemple eza bapala bato, tout ça, yo ozalaka na Palzuria, nayebi te. Po en fait bato baoloba oyo bakoki oloba, s'il faut dire vrai na nde bosolola na le Padre, le Padre aza na palais na Belgique, Suisse, France. Le Padre aza na palais na France, aza mpe na moko na Belgique. Donc oyo ngai nayebi yango wana, nayebi te so acontinue na baSuisse ti na. Bamokina na bapalais ebele. Sikoyo bato baoloba ke na mikili aya na palais te, bon, palais deya na mikili etekama basan Shabat, parce que le Padre na basan Shabat, bon. Ah, donc eza nango omoni champ moko ayembi Roya Mokunga, aloba ndombolo lokolo Kongo elengi. Nga sikoyo nafandi, ntango makambo euti kolekela na bi, ah, ndombolo lokolo Kongo, bilobaloba bazomona te, bazoyeba te, mais bazoloba kaka. On comprend, toute la ville en parle. Si ezalaki su te, abimi, bakangi ye, abeli, akufa 7 ans na bachroniqueur mosusu. Otala ye boye, donc il n'est pas beau. Otala ye boye, nono aza na osali te. Donc ntina kati ya esprit na ye, bato mibimba milongi lokola porte ya boloko, molimo mbindo, matoi mangongi ayoka te. Di yoka nsiki ndoki ezalaka ndenge nini, mwana mama? Yo omona chroniqueur ya vilain? Baza. Te, ngano namona. Baza, nakolobela oyo baza. Neti nani? Ndeti ba Ken Piana. Ye ata abeti ata 6000 poto, omona kubuka na elongi na esilaka te, elamba na echiffonné, minu anikaka te. Ala lar jeune wana Mampiano Makizembe, ala lar oyebi. Balar na bango omoni. Atongaka bapalais. Moteki nguba paka na lar. Atongaka bapalais. Kotonga bapalais wana eza ya ye. Avanda mpe na Mont Fleury. Akoma na Mont Fleury chez Verambo. Voilà, donc nous continuons cette émission en beauté. Il y a Théo Zambrota, Zambrota, Zambrota. C'est de Tokyo. De Tokyo. Tokyo. Babi Okapi déjà. Donc, Nzembo Moro. Il y a le bébé Zate. Madeso Bana. Ouais, j'en suis. Oui, oui, nazo comprendre bagaulois te. Yo oza Gaulois, obi yo kutu déjà. Nakomi siko bataringi. Bataringi. Nakoli trop. Okoli trop. Atiki mwa poste nonga naki na note, okende to évolue. Ok, bon, esali mpasi mpe esali mpe mpasi te. Bagaulois lelo bakoma otelemela ya Jacki JDT kaka mpo alobi, bapozaki question epa concert na biso, que je salue affectueusement, que j'aime beaucoup, mutu na nga, ye mpe ndaka mutu na nga. Donc mutu na biso nyonso pour les artistes. Donc so na bino atanga nkombo ya mutu na ngai, bato mpe baoyokanisa yango mpe na ndenge mabe. Bon, Siwa Stone, Siwa Baby atuna ye Jacki boye: numéro 1 na miziki na biso, moto azokumba miziki na biso lelo epasuka, epanzana, etekama, numéro 1 ya miziki eza Fally Ipupa. Bato baleli mabe, bagaulois baleli, ekomike o ayemba lisu na Dynastie te, balongola nzembo. Est ce que kaka po alobi ke Fally aza numéro 1, yango fo balongola ye na Dynastie? Selon hit na ye ya bajus oyo ya babombo to ya babiscuit. Mais ateka bombo te, ateka. Totala sikoyo jus, eza na bajus d'hiver, bajus d'été, bajus printemps. Po ntango nayoka jus d'été, namona nao faire voir naza na travail moko na jus ya marakuja, ya baoba, donc. Te, nga naloba makambo ya bajus ya komela te. Artiste alanga nzembo. Oh, viango azalaka kaka. JDT Molopwe, moleki nzela ya Jackie. Ya Jackie moleki nzela, donc faut il n'y a qu'à passer. Biso sikoyo bana ya mboka nde biso tokotiaka babiloko wana. Eza nango vieux, yoyebi kaka bavesi bakoli, bave bakoli, age mpe akokóma na défaut mpe menace ya age. Donc bato mosusu faut koyeba kosimplifier les choses. Moto soki akoli, bokomona kaka te mandefu ya pembe, mais réservoir to bagage ekomaka mpe kokola. Kasi ma sagesse ebakisamaka ebele. Ebakisamaka mpe buzoba mpe omona atia misumbeli na bilamba. Te, mais ye sikoyo, bon, s'il faut contredire to, est ce que eza vérité na ye, eza mabe? Eza sélection ya bajus na yo asali ti akomi na niveau ya koloba ye moko. Pourquoi pas, en tant que chanteur, akomi tia na ye te na esprit Wenge toyebaki, mpo mwana Wenge aki so afandi yalo ekole, afandi bon, bato nini, nani aleki Wenge, yo nani Wenge, ye nyonso yo ndolobaka Wenge. Mais soki omoni ata eza nango, ata eza nango mama solo, fo lobaka Wenge, ata lokuta, Wenge kaka. Te, lokuta mpena na ndenge ya Wenge. Omoni papa chéri, ntango afandi abi: "Nous avons redémarré le monde." Lelo monde ekomaki redémarré, omonaki basapeurs mpe bayokanaki, omoni ve na biso yokanaki Kindingu deya. Kindingu, c'est un jeune frère, donc tokoma osola na biso, hein. Mais na kati ya département, yayebi ke nga na Union sacrée de la Sape, yayebi ke aza comédie, soki Léopard de la Sape. Voilà, département Maboke, donc c'est un peu ça. Maboke, c'est-à-dire? Maboke Kimangwau, Kikadiombo moko boye wana. Paix à son âme, grand. Paix à son âme, on comprend. Donc moi te, ntango nazongi na Maboke, na tumboli mbamo eloko moko ya kala, paix à son âme, vi na biso. Po bato Maboke lelo mpe ça va, oyebi ke bato Maboke komeka kutu te, omona saisai avec les enfants en France, donc eza biloko mwa bien, eza biloko ya bien. Baolanda bafantomas, balouis de Finesse, ocomprendre. Po kala ezalaki Maboke yango ezalaki kaka boye, ba moto alali boye, ba babimeli ye. Mais lelo Maboke ekoma moto akobwaka, azobwaka Grevi Futila, o Kasongo Kalunda, o nani o. Madeso ya bana. Olobi. Il faut respecter le gars qui ont vécu, hein. Ouais, ont vécu. Tomoni bavieux na biso, ba mpe ya sona, mais papa na biso Mangwau, bao bavécu. Mponga mpe na moto akala 49 ans nano mpe na makambo ya bilamba. Mangwa akufa te, Mangwa azali. Oyo mosusu akufa, maître Pai. Ah, Mangwa azali, maître Pai na daya mpona otangaka. Maître Pai mpe akufa. Oh, maître Pai ya daya. Mangwa wi wana, maître Pai. Te, maître Pai ye wana daya bo abimisa bajeune moko aka luketu bwando oya mpe komekaka makambo ya bilamba boye, aka luketu moke boye, amona mpe akenda so epoto, abimisa bango na baesobe. Jeune yango aka mwa nzoto mike boye, baobenge ya utaka Ncili boye, babenge soki de Londres, so Londokasi, babilongo bajeune wana, ocomprendre. Tika boye ko, ah, sida bilele. Ya bilele ya banani? Oh. Ya Maboke. Mais ye aza na bilamba koleka bino, koleka yo. Madesko taille. Eko bilamba. C'est taille qui fait du faux. Est-ce que donc omona achange déjà wana yebi ya kala ya théâtre? Bapepisoda bana, bato mosusu baliaka wana poto esaka gaillard, mais monene oyo pene ya naturel, po mannequin fo azala na batan moko boye. Oyebi ke nga azali koyeba te moto oloba, olobela sida bilamba, moto ayaka omona, tala bavalise ya bilamba neti oyo oza na mwana. Oyo moko na kati wana ekosimba na ye te. Bilamba bato azwi pa defa, oyo mosusu azwi pa nani, pa Pepe Kale. Donc ye motango kolata, bozoyeba te ke moto alingi bomoi to. Na kabila elamba te. Ameka te, apénétre kutu te. Neti bilamba bato batumba oyo nalataka te, nazwa elamba moko ya masa na ngai, nabengaki Fantomas Anse Luzolo. Napesi ye mbote, malgré akoma na ye mpe kaka ndenge naoma moni kaka genre. Genre ndenge? Akomoni kaka genre, akomoni kaka genre, aoya mpe boye, akoya ne mpe boye, amoni ndenge ati aki na ye. Donc voilà, c'est tout, nakomomoni genre. Mais ye mpe aza moto ya bilamba te neti. Oh. Mais ce que otanga reconnaître ke mboka eza colonisé na moto moko madeso ya bana, donc yango moni amemaki mwa fardeau na ye ya kokitisa fardeau. Sikoyo nalobi boye, Mark House azoloba oyo ye azoloba, nayebi te yo contredire ma Mark House azoloba, po toza na Kine, toyebi ke ya les événements, toyebi ke baproduction ezali, production eutaki oleka le 30 oyo Wenge ejouaki na stade. Deuxième production ya stade de Martyr eza le 29 octobre 2022, oyo ya alanga nzembo Fally Ipupa Dicap la Merveille va prester. Tomoni directement Mark House abimi, abi akotikala motakala. Na ndule wana, qui va permettre que Marc House atikala mutakala? Nayebi te yo kocontredire ye to ndenge nini. Peut-être bino mpo omona basaper bozala na besoin na bino mpona bopreste le 29 wana na Stade de Martyr. Nayebi te, est ce que yo oza deya na kati ya liste? Lisolo wana nayoki yango trop, nayoki lisolo wana trop ya le 29, mais eza nango stade de Martyr oyo papa na biso Mobutu atika. Tozwa temps vraiment te ya kozala nango mwa ebele. Toyoka VJB alobaki: "On a redémarré le monde." Oyoka le mot qui convient, redémarrer. Donc osenti ke nakota na kati ya stade, namona tshombo, natomboli tshombo, babipelisa wa tshombo. Fazer azangi moya koyiba tshombo, shege moto akwesi tshombo, shege apesi ye tshombo po baredémarrer mpe na mentalité mosusu. Mais koyoka ke stade babuka yango, donc ezolekela nga. Stade babuka, c'est-à-dire? Ke le 29 stade ekobukana. Te, est ce que nani, est ce que bon, bato nani alobi stade ekobukana? Ti nazoka yango kaka na bato na bajeune frère na biso ya ba UPN nde bazopesa kaka bamakambo yango kaka nde ezalaka. Mais omona mboka oyo, Mark House nakotia ye mabe te, po Mark House amwana Kasavubu, amwana Kasavubu. Donc nga na mwana Matongi, toza na batemps moko boye, lipate banda ozala na kati ya stade wana. Biso bana oyo ya centre ville, eza te Kisenso soki nini boye te, centre ville nano tokanda koya. Kisenso eza commune oyo eza na ville province ya Kisasa, ouais. Oyo olingo okomisa? Kisenso Kisenso mpo eza Kasavubu eleki Kisenso? Olobi? Kasavubu eleki Kisenso na nini? Kasavubu? Ouais. Oh, Kasavubu. Kasavubu, commune ya Kasavubu, mpo eza commune babengaka Dendal. Kasi on nayebi si yo eleki Kisenso na nini? Te, Kisenso yana mal construit, eza na chantier. Yo okenda Kisenso? Et na dernière fois namonaka jeune frère na nga bina fili kosala image na Kisensu, namoni kaka eza kaka nano mal attendu, eza mal construit. Donc nde bato ya mbongo bazoya loka bavi banera mbongo, donc bakoyeba kotombola Kisensu mpo ezala na mwa, tozala na mwa. Yoka ntina Kisensu, moto ya mbongo eza kaka nero mbongo. Me babimaka pe ti baya kokangisanga mpe monoko, basali mwa enveloppe moko madeso euti na Kisensu mpo. Maître Tichik, je te salue. Ah, Maître Tichik, donc omo sikoyo opesi nga. Molobeli ya Kisensu pe. Ah, Maître Tichik, neti biso awa tona balevi mpai na babandal, toza na ba Serge Kindomba. Ebinga sikoyo na oloba, ntango oloba Kisensu, yango wana nga natalisa yo ti lelo moto aza na succès auti Kisensu, c'est bina file. Succès ya baboudin ya nini, bakatie. Ya musique. Ah, azalaka na succès, eh? Bina file. Oh, fina file, eh, nani fina file obi nani? Nalobi, ah. Azalaka na succès na ye, eh? Oh, succès, ouais, succès, fort succès. Mwana Kisensu. Mwana Kisensu, ouais. Ah oui, kasi yango nalobi te, nabi natalaki ye na baimage na ye nde azolakisa Kisensu, tiaki kolia na bamalewa oyo abanda kolia ntango azalaki. Otalaka ye bien, olandela. Ouais, oh, fina file totalako. Fina file nini? Nazalaka moto ya lolemo, nkombo na ye efandaka vraiment te na baorthographe. Donc du filet, du fil ou comment, donc je n'arrive pas à bien prononcer. Tika na makambo, nakoma osala na émission politique. Aza leader, afutaka ba musicien na ye, tolikaka na bainstagram, akabelaka père e mwa eloko ozosentir ke nyonso ezoleka na actualité, eloko na arataka ntango akotaka zongo, amifilmaka te. Donc eloko nasepelaka na yango wana. Yo olinga so akota zonga? Mpo nyonso ya ye ekomi mise en jour. Sikoyo pourquoi ntango akoti zongo amisala mpe boye mwa ye nde ezalaka mpo bato na Dubai deya basalaki yango. Sikoyo pourquoi pas tozongo mpe? Mais wana eza talaka zongo filme nde. Kasi donc fina. Mais ozo apprécier makambo osala? Te, nako apprécier te, mpo nga vraiment omoni moto oyo alingi akabela moto, akokabela yo sans ke batinda ye, sans ke tshombo eya epela mpo akabela yo. Donc babiloko wana jeune frère osala ezokende vraiment mabe en tant que. Kosala nini? Azokaba, azofilme. Te, azokaba te. Ye soki akokaba, filmaka te. Ntango azofuta nde azolakisa ke bato yo moi nde misika yango koma okende te, bato ebele bandimaka. Azofuta mpe papa, mpo namona ye mpe apesi papa mpe car boye so na lupango, mpe namoni afilme nde azofuta papa. Eza kofuta, afutaki mpe papa. Bolandelaki makasi. Afutaki papa, nyonso elekaka na tshombo. Nakozala dans le besoin, naza nango na besoin te. Moi kikikiki otala, oh ye, oh, c'est toujours lui, hein? Oh, qu'est-ce qu'il fait? Oh, ah, c'est sa façon. Mais aza jeune oyo azo évoluer, donc Mais ça produisait, aprodissant, aprodissait. Yo na olia mbongo neti akabela no te? Non, se souvenir te soki nde naza. Peut-être bokutana nanu te. Nde naza madesu boye. So bokutani, o apakola. Te, nga mpe bajia bisengasenga. Ferre Gola ayebisanga bi petit, ata na pasi nakobunda etala so. Donc vieux aza baconseil apesi biso ebele. Talaka yemba ngonga ekoki mwana kelasi ya mizingi na pongi mpo utaki boîte mokolo examen ya komani. Donc oma biloko wana donc. Mais kaka na nzembo na ye yango, omoni mikolo bato mpe baotyelaka ye, omona bakangi nga na boloko. Il a tout chanté, c'est un prophète de la nation, plus que Denis, plus que Mbuta Maswaku, soki nani wana. Donc aza na don ya prophétisation. Mwana Nzambe alobaka akokota makala, bakoteka ye na bapilato mpe baninga na ye bakoteka ye. Donc omoni so oyoki royaume mokunga, tika bango basangana, baye ebele, mais baolakisa. Omoni avant dynastie oyo, deuxième paragraphe eya, okosentir mpe bato babimisi baposo na bango na tirel po bato bazalaki ya "Je suis Gola, tu es Gola, il est Gola, nous sommes des Gaulois." Parce que ntango via koya toatiango bango ekomi active. Omona ve Rambo mpe Gaulois. Oh. Okomprendre? Ve nani? Rambo aka Gaulois. Akoma Gaulois? Bakomaki ti biso totangi français, "Je suis Ferre Gola." Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe. Invitation lokola ardoise, mais avec divers bainvitation en bois neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier. Bainvitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden. Invitation ya boye, bango ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balingaka mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow! Given, vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça, on n'aime pas le pays comme ça. Nde ezalaki kaka, c'était une manière de soutenir l'artiste. Eh, kasi c'est une manière, c'est pour cela aussi l'artiste a pris son temps dans le studio pour chanter. Merci, merci. Shukrani. Eh, donc merci boadhérer. Bokomi Bagaulois. Bagaulois. Donc neti babiso boye nde tosoutenaki, tokomi mpe. Vous êtes des Gaulois, nous sommes des Gaulois. Te, neti biso presse, c'est une manière de soutenir. Ouais, la presse, motema na moko témoin po arbitre azalaka na équipe nde pakumisaka, aza mpe na joueur na ye mpe r mobo akobeta mpe likofi mpe mwa abeti kara au lieu de rouge, jaune po adoseka esprit. On va séparer avec vous quelques salutations. Merci d'avoir accepté notre invitation. Salutations na bato batikaka yo te, bato basoutenaka yo. Je crois olobi oyo esengelaki oloba. Si, si. Donc nayebi te, yo mpe sala makasi ozongela ntiki. Yo mpe bapesa mpe bourse nde ozolinga moninga bapesa bourse, yo mpe ya yo ozwa ata bourse ya yo, okende ata Ukraine kasi. Te, nga kutu nga mpena nasepelaka natanga mpena na la crèche ya Paris, nazonga ata maternelle mpo maternelle vraiment namonaka ndenge Paris etangelaka yango na ndenge biso otangelaki yango. Mwa gourde na nga ezalaka na mwa bajus ya moke, mais ndenge nasepeli ke na poto ekozala gratuite, ndenge gratuité ya mokonzi ya mboka alobi, mais nga na kopréféré nasala ata la crèche kuna, ata na bana 10 ans, nazongela mpenza. Donc eloko mpena eyaka souci na nga po soki nake otanga. So bamemi yo poto, okima te? Kokima te, wana eza lisolo oyo ya ngai, lisolo ya ngai na Nzambe, lisolo ya ngai na Jésus, lisolo ya ngai na Nzambe. Donc wana sekele ya motema na ngai. Neti okima mbangu pena. Te, fo boloba bongo, mais ngai nayebisa oke famille oyo baa na poto baza ebele koleka oyo baa na mboka. Tangaka sikomona bango to. Ouais, toza na famille ondi naza na ngai nakaleka bapikaki. Est ce que oyebaka? La foudre. Kaka moko. Bave na nga banani oyo naza su leka Christian Itela. Itela. Mokonzi ya sika oyo ayemba banani boye, Christian Itela. Donc naza na mwa banzela moko boye wana. Donc nga mpe na poto eza mboka oyo nakozonga na ye kofanda, natala bana nkazi bakoko. Bana bakomi combien? Bana na poto? Awa na Kini, yo bana na poto ozobonde okenda te. Bongo bana baleki na ngai. Te, nga naloba bana oyo bota. Oyo ya ngai Saira aza dans 6 ans. Aotanga na course nek. Oza mwana otanga na cours Senec. Siko mpo comprendre ke ti omonaka ngai naotambola makolo, naboyi car. Donc, non, naosala makambo mpo olobi mwana aza Wa le mama padre ouvert. moto afutelaka bango minerval to yo moko? Je me bats en tant qu'un homme. Moi, chez les padres, je travaille. Oza kaka na maloba kaka ya le padre. Donc, je suis un combattant et je resterai le même. On comprend? Bavie na nga Laurent Sokoko akosalela nga yango mpe. Ya Laurent Babed Sokoko, Achou mpe ouais. bali bakosala, baEric Mandala. Bayaki yo Zambrota. Bayaki yo Zambrota, ba Cédric de Tokyo. Cédric de Tokyo. De Tokyo, donc Dollar Okapi. Donc, Dollar Okapi, donc ba carte rose oyo ya motu na ngai oyo nani, Fanny Tshisekedi na mobali na ye David Mangaya. Mangaya. On comprend? Bato bazali oyo bakosala baemile. Course Koni, nek. bafweni, donc course nek ezalaka na ye na bana badirecteur wana ya babanki wana ya mindele wana, chinchin, ça ira. C'est comment nga na ye na vélo, bango baye na bajeep na bango cher, mais nabi demain ça ira et osimba. Quelques salutations na bato batali yo. Salutation na nga na base solide de Ferregola, namoni ve na nga Chiko Mabele, mame ya Orligola, ya Chirigola, Bionique Egola, Lastoni Mbunza, na Jires Zamba. Jires Zamba, Maya Fufu, namoni su baya Visa Ponda, Visa Ponda. DJ Mpolo, Pichu Botoko, Guilhem Avakala, napesi su mbote na Berado Prince des Amonda, le vénérable maître. Napesi mbote na Oscar Kabo, le gourou de la secte. Napesi mbote na ngai na ya Dada Mundosi, Junior Malaïsa, Chancel Mbemba Demidie. Napesi mbote na ngai lisusu namoni Emile Onde Mafouene na kati ya Paris, Maboza Onde Champigny, Blanchette Kiala, nabosani yo te, Richi Kiala, Tony Kiala. Napesi su bambote na ngai na Chakuvuzo, Libula Mandefu na kati ya États-Unis, masala ngai na olela makambo ozosala. Napesi su bambote na ngai na bana oyo tu ya Kini balingaka madiso ya bana yeyo, oyo amoni émission etungisi ye to esepelisi ye, akuta ngai na Congo bis Esengo. Esengo. Congo Esengo nde eza esika oyo ngai nakobanda korepasaka lich na ngai ya cher ya Paul Smith, na tie pièce na ngai lokola papa Bahati Lukwebo na kati ya assemblée, perpète ya Timberland. Numéro na ngai eza plus 243 81 45 94 934. Na moni mère na ngai Odette Chibambe, femme Femme d'affaires, d'affaires. Océan Diallo, Pepe Mbongo Maboko Banki, na pesi so mbote na patron Costa Couleur, donc, Le patron de motema ya l'unité. Barbara Mazirel. Marc Laouz, continue kaka bongo, donc koyebisa bango te ke baza mpo bayoki mpasi na ndenge oyo osoli na bango ke bana suka ya Mamadou Djabi, donc mais nga na bi mwana suka kuta Mamadou Djabi te, nga bi ye mwana suka ya ndako ya mama Sideji Mampata, donc leka ba exaucier na gladier mokolo ametekiki mokolo na ye, tosala nini? Merci beaucoup. Je crois qu'on va séparer. C'est Philo Kigoma, on a pêché mbote. Ah ouais. Bana Luanda tout. Et bon, compte Facebook pose en ango bateau. Compte Facebook, baroya kofinga. Mais c'est à vous les claviers. Bokomi Francis Madeso bana bokutanga na Instagram naza na po ezaka a te ana ota na Argentine muta saila. Donc naza en même temps. Manager à l'Argentine. Argentine. Sikozo mwa biloko wana na koleka pe bona binga pe na premier. On comprend maintenant nous Nzamba se proclamer ngati jamais na koloba premier. Ata na meli moi quelque taf na nga bato nga premier na ba ali solongo pe na ndeti na yoki yango bien te. Moto mayela azaka bongo. Mais eza te ke na fandi boye encore na J d'hiver, soki J di J, J Gillette, soki nini mukadi manda, donc naloba kaka. Po ngai babengisi nga na bimi naloba, mais ve na nga waze quoi, l'échappée à la mort. Donc continuez livre V, courage et Simba. Tokotsa na gratuité okabolela bana esalo bien kotombola yo soki mpo olingi oyo postule yebisa biso nga na kotsa ba voix na nga naza na voix naza pene na Wera ba voix kuta na nga. chaba nini bovote Eh, ete kai waze kondo totalaki vote. capacité pe te, eyaki likambo ya capacité. Capacité Qu'est-ce que nini? tu dois parler là-bas? Qu'est-ce que tu dois lutter là-bas? Ya banida na ba livre. Donc moi ke akokoma pe histoire. Adesso Bana, pardon. On va séparer avec vous. Merci beaucoup. Merci, Nana. Merci à tonton Clovis Fimpa, motema ya mama Doris na biso tolingaka mingi mami. Nous te saluons affectueusement, sans oublier Cédric de Tokyo. De Tokyo. De Tokyo, sans oublier Best David de Montana. Lutete, Gaucho, Gaucho, Gaucho. donc depuis Angola, kala mingi te, aoza na biso na Kinshasa, JM Oboda le très spécial. Oninga Donc, tonto Aoundu Kumolili. Donc, Kumolili. Kumolili. Des Wana fois te. kombo na ya nango, na yela ba saper, na ya nango na miziki. Le premier moto abanda bwaka vie wana. Oh, Ngai. tonto Aoundu. Tonto Aoundu wana vie na ngai. Ya kati ya temple ya Ngebere. Atalaka petit moi ya bien ba bilamba. Azaka nani? Na biso, ah, ngai na boye na Aoundu. Mais mboka nanu pe ba comprendre ngai te. Salanga. Nakoma Nzambe. Akoma Parce que mpe kumolili. ntango natomboli ye, bakomisa ye kumolili. Ba Nga woleli nabeta ye. kubu ye, ezomonana esu te. Ovia komi omonaka molili. David Lutete alandi, je Kaucho, crois, Monsieur message déjà commis. Ah, ouais. Na ndenge ya Luanda wana, Pablo Kin. Pablo Kin, nous le te grand saluons déclarant. aussi, le grand déclarant, topesi yo mbote. Nayebi ke Angola mobimba Dan ezolanda Fisor. biso, donc, baza ebele, hein, bato baza ebele, Badie balanda Mayanga. ngai, donc, nazali koloba, JM Boda, le très spécial, aza na agence pe ya fret na ye, ye azalaka na France, bato oyebaka na Kin, so oza na ndeko wana mikili, wana mposa mwa eloko eya, ya koki na agence na ye, JM Fret, donc, JM Fret. makambo eleka bien, JM Boda, le très spécial, JM Boda, nous te napesi yo saluons. mpe mbote. Je te salue vraiment en Na lela tout bino cœur, ya voilà. trop, abonnez-vous massivement. Merci. Na Congo Esengo officiel plus télévision. On se voit prochainement, même numéro, même adresse. Abonnez-vous, abonnez-vous. Donc, Madeso Abana déjà pesa numéro na Chombo. Ah ouais. Bobenga ye, bato botindaka. Botindi ya dadango Abana. Ya dadango Abana. Alors c'est manifesté. Ah, manifesté. Ya dada, eh, ya dada ko akozanga te. Motama yele. On a vu na biso mayele, donc soki elekeli kaka na mboka, nga na gumba maka vie, kuna ba oloba boye. Ezali kaka mboka ndenge. Et voilà, donc on se Ya voit dadango Abana. prochainement. Merci beaucoup. Merci. Ouais. Congoli solo.